nzete ebetela nkake ebangaka te likolo yinda osaka ngele mokolo emolai kozanga koyeba eya liwa ya ndambo de Zimio, le patriarche, le professeur de Zimio, le patriarche, le professeur de Zimio, le maréchal, le prophète de Cendro, la loi, me voici. Nane Sengo, nana kanda te, yende mouta na kanda, ana kanda a Moyini. Mais c'est bizarre, hein? Bon, mega nani kotou na bato ba yina kabino, pour la nini bazo yina bino, au moins na raison a te, cause pesa te. Soukou batou niye, ozo yina ye pour la nini, oh, apes sa kanga kanda, oh. Kaka boya pesa kayo kanda. Yangwa napono laksa bango. Koza na pobe na bango to ulamuki na tongo. Ozu position. Uli mbala moko. Moyini! Mbote! Bachagi nga mitambo parsi parla. Mbote na kwa ya nzambe babuleke kali kala tonga moke. Soso gome langa fasile mongu soma. Bata pagote. Zambe makali sama beno soba kane na kinga. Bata pagote. Bachaga kwa na fia motote. Bata pagote. Lelelelelele. Polo mingi na misi. Alobi, personne n'a eu qu'à chasser papa de Dorion. Le père Yao